Kombo yango mbula ya likambo. Amen. Aza malade. Amen. Eya basha. Amen. Te David. Amen. Amonisaki ke nakufaki, abongisi ngai, nde abengaki masuwa pene. Nayokaki bato baoyo kozwa ngai, baotala bakanga na kino, naomona bato vrema nazalaki étouffe. Sikoyo bongisa nga nokisaki te fai namona propre liboso na nga afa nakende. Azali mokolo mama bana bamama ya biso aye alongoli nga na chambre, aye tianga na kiti, nde omonaki nga na servive église. Te. Tala bana batolela pasi, papa ndako tongi, papa onyokami, papa osali nini te, papa olali te. Yaya tika. Amen. Eloko nyonso osala soki Nzambe ano te, osala bato. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Ayebanaki te akokoma mokonzi, atako bapakolaki mafuta na mosakoli. Lelo ya yo bolingo ebateli le Nazaret, lipamboli oyo emonanaka te mpeni mama kandelobi kolapie mapapu masopi mafuta, tokokisitana elongo na Nzambe oyo babenga na makomi Jésus. Oyo ezobima mbula oyo tokomi, bakutani na motu aloba aloba te, Nzambe akofungule monoko. Amen. Ndenge nasalaka, omoni likambo boye, nga nasalaka yango, Nzambe no alimbisanga, nazwa kimia mpo nazala kimia te. Te, omoni eloko esalami na boye, nga nazalaka na kati ya likambo wana, me nasengi Nzambe no asala nini? Alimbisa. Alimbisanga. Soki basali te, bakozwa kimia te. Soki basali makambo alobi te, bakozwa kimia te. Amen. Eposa bakende na yo liboso, esengi makambo oyo esanga na nzoto na yo ebima. Amen. Po otombe lisusu na piège oyo tombaki nango te na mbala eleki. Amen. Effectivement, alobi amen. Amen. Piège otomba nango na bande eleki, na mbula ngo mpe na bambula ezoya, okotombe nango te. Amen. Tous les secrets cachés, Nzambe akorévéler yango. Amen. Parce que dimasa losambo tokende nango eza losambo oyo il faut etambola bato. Amen. Omona ngo mbula ya likambo. Amen. Aza malade. Amen. Eya basha. Amen. Te David. Amen. Amen. Bana, loba kangwama. Amen. Bino ezwa kimia. Amen. Loba amen. Amen. Bino ezwa kimia, loba amen. Amen. Te, Nzambe apesi kopema, loba amen. Amen. Makambo malamu esala eloko banda lelo te lobi libela na libela. Amen. Différent. Amen. Parce que lui-même qui est le maître. Yesu. Lui attend biso epasuka. Amen. Apesi biso accès ya prière. Temple wana eza biso na valeur te parce que asali temple mosusu na kati na biso. Amen. Lorsque je prie, lampe oyo eza chandelier kati na nga epeli, losambo ekomi. Amen. Alors le véritable chandelier, c'est le Saint-Esprit. Amen. Donc toza na Saint-Esprit na kati na il parle et Saint-Esprit eza aide ya komema prière ne epai ya Tata. Amen. Eza su na besoin tozokota na mec, non, parce que Jésus existe. Amen. Loba amen. Amen. Ayebisi mwasi oyo, mwasi atali, alobi: oh, ça veut dire que yo ozokoloba bongo, yo oleki tata na biso Jacob? Yango tala, mpo nalakisa yo ke naza véritable Jacob, oza na mibali 6, 5, oza na 5 mibali, mais sixième otelemi na ye aza losambo moto ekorévéler baetata mabali. Amen. Soki ozoprier, Nzambe acapable ya kolakisa yo bato nyonso batema liboso na yo baza lolenge nini. Amen. Ntango mosusu yo ozomona bango baza bato na libulu oyo papa na biso Jacob moto asalaki yango, ngomba oyo yango tosambelaka kaka ya Jacob. Ngomba Samarie eza ngomba losambo mpo na Jacob. Libulu oyo eza héritier na biso. Oyo moyuda awa ebandi ndenge nini mpo okatisi territoire? Yesu atali, abitala mona libulu oyo. Meme na ngomba wana, na mikolo ekoya bato bakosambela lisusu wana te. Pourquoi? Parce que à l'époque ezalaki kosambela, il faut biso nyonso tosala direction ya Jérusalem. Yango ezali doctrine etikala ya bamusulman. Musulman mpo asambela, il faut batala direction ya Mecque. Amen. Mpo losambo na bango ezala eyanola. Wana eza makambo ya kala. Ezalaki ancienne alliance. Amen. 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 Na nouvelle alliance. Mpo ezala bongo. Soki otelemi, faut komisa ya yo. Mais sixième oyo aza ya yo te. Oh, Yesu akoti ye déjà na kati, apandi ye déjà, eloko etikala esu na kati ya mwasi eza te. Atangi ye, atangi na mibali oyo aza nani, bama oyo mo atangi seke oza mosakoli. Elingi oyeba nini? Andimi makambo nyonso okola azaki nini, alobaki mpo makambo yango eza bongo. So oyebi yango ndenge nini? Seke oza mosakoli. Banda nakuta na bato, nanu nayoka te moto aloba lokola yo. Amen. Mpo bato nakuta na bango mpe baza baprophète, mais tosukola bango mabe. Loba amen. Amen. Pourquoi alobi bongo? Parce que alobeli ye makambo oyo ebombana. Amen. Visage resplendit comme le soleil. Elongi na ye ekomaki lokola moi. Et ses vêtements devinrent blancs comme la lumière. Mpe bilamba na ye pembe lokola mpole. Et voici Moïse et Élie leur apparurent. Tala Mose mpe Eliya babimi pembeni na ye. S'entretenant avec lui. Mpe batelemaki na ye. Pierre, prenant la parole, dit à Jésus: Petelo azwi maloba mpe alobi: Seigneur, Nkolo, il est bon que nous soyons ici. Ezali malamu biso totikala awa. Si tu le veux, soki olingi, je dresserai ici trois tentes, ngai nakotonga batempelo misato na esika oyo, une pour toi, moko mpo na yo, une pour Moïse moko mpo na Mose et une pour Élie. Mpe moko mpo na Eliya. Comme il parlait encore, lokola bazalaki koloba boye, une nuée lumineuse les couvrit. Lipata moko ezipaki bango. Et voici une voix fit entendre de la nuée ces paroles: Tala na kati ya lipata maloba oyo ebimaki: Celui-ci est mon fils bien-aimé, oyo azali mwana na ngai balingami, en qui j'ai mis toute mon affection. Wapi natie motema na ngai epai na ye. Écoutez-le. Boyoka ye. Lorsqu'ils entendirent cette voix, Merci, c'est la parole du Seigneur. Amen. Beta maboko bilolo mpona liloba na Nzambe. Que le Seigneur vous bénisse. Kofanda, Nkolo apambola bino. Amen. Amen. Que le Seigneur vous bénisse. Ete Nkolo apambola bino. Que le Seigneur est avec nous. Nkolo azala biso. Beta maboko makasi bilolo. Je suis content. Naza na esengo. Je suis convaincu naza mpe na kondimisama qu'aujourd'hui c'est une autre jour. Ke lelo eza mokolo mosusu. Dites Amen. Loba amen. Je veux parler sur la prière. Awa nalobela mingimingi na ntina losambo. Notre sujet, c'est la prière qui transforme la vie. Mama likambo na biso ezali losambo nde ete ebongolaka bomoi. Si quelqu'un demeure dans la prière, soki motu moko afandi kati na losambo, il peut changer beaucoup de choses lui-même akoki kobongola makambo ebele ye moko sans inviter les autres. Na kozanga kokutana na bamisusu. Dites Amen. Amen. Le secours, c'est bien. Lisekwa eza malamu. Le secours, lisekwa, lisungi eza malamu. Lisungi eza malamu. Bato bakoki koya pembe na yo mpo basunga yo. Amen. Mais soki yo moko nanu oyebi komisunga te, eza difficile ya komona bolamu ya bomoi na yo. Amen. Soki omilingi na bomoi, eloko ya liboso okomisunga. Alors soki eza na eloko ekosunga biso koleka biloko nyonso, ya liboso eza losambo. Amen. Mutu oyo atelema na losambo, ata lelo amona makambo emarche selon ndenge ye asengaki Nzambe te, mais soki aza moto ya prière, akondimaka elobi na ekozala malamu. Amen. Loba amen. Amen. Ça veut dire que la prière transforme la vie d'un quelqu'un. Eke losambo ebongolaka bomoi ya motu moko. La prière peut te transformer les choses. Losambo ekobongola makambo na yo. La prière peut t'amener loin. propres pensées. Losambo ekomema yo mosika na makanisi kutu ya yo moko te. Si tu pries, Soki ozosambela, croyez que Dieu existe dans la prière. Ndima kaka ke Nzambe azali kati ya losambo. Crois que seulement que je ne suis pas seul dans la prière. Yo ndimaka kaka ke na kati ya losambo oza yo moko te. Parce que la prière, c'est une invocation. Po ete losambo ezali kobelela. La prière, c'est une invocation. Losambo eza kobelela. Oh, dans l'invocation, il y a une force spirituelle. Donc na kati ya kobelela eza na makasi moko ya molimo. Alléluia. Amen. C'est-à-dire, c'est une force cachée que les gens ne peuvent pas voir. Po eza makasi moko ebatama bato bakoki komona te. Donc, quelqu'un qui prie, Donc nde moto azosambela, c'est quelqu'un qui entre dans la spiritualité eza moto akoti na bonganga oyo ezomonana te pour prendre les choses qui est cachée. Mpona kozwa biloko oyo eza kobombama. Dans la prière, Nzoka nde losambo, c'est une arme efficace. Eza munduki moko ya motuya. La prière, Losambo, c'est une force que jamais. Eza makasi soki makasi nyonso. Ça veut dire que tu peux être avec la force. Mpe okozala makasi. Tu peux prendre l'aide de quelqu'un. Okozwa lisungi ya motu Mais moko. sans la prière, Kasi kozanga tu losambo, ne peux pas aller loin. Okokende mosika te. Le reste de la prière, Kasi na ntina losambo, si les gens t'abandonnent, ata bato batiki yo, on te laisse, babwaki yo, tu retrouves que tu es seul. Moko otikali yo moko. Même les gens ont trahi ta vie. Ata bato babwaki yo, On parlait yo n'importe quoi. Babwaki ba mabe na Tu yo, es un homme de la prière. Oyoka moto ya Tu losambo. as l'intimité avec Dieu. Oza na bomoko na Nzambe. Fait que tu es heureux dans la vie. Bakenda bomoi na oza moto Ne ya esengo. regardez pas les hommes. Kotala bato ya mokili te. Regardez celui qui est dans les cieux. Tala moto aza na likolo. Celui qui exauce. Moto ayanolaka. Celui qui bénit. Oyo apambolaka. Celui qui donne les réponses que personne ne peut te donner. Oyo apesaka eyano oyo moto ayi mokili C'est la prière. te eza losambo. Dans la prière, hein, Na kati ya losambo, tu es allé le plus loin pour se manifester. Ezalaki mosika mpona komimonisa. Alléluia. Amen. Même Jésus, Atako Yesu, lui-même, il est ami de la prière. Ye moko aza moninga ya losambo. Jésus, Ye moko Yesu, Jésus, Yesu il Masiya était Dieu. Azalaki Nzambe. Alléluia. Amen. Sur la terre. Na sa mokili oyo. Pourquoi lui-même Dieu, Mpona biso ye moko Nzambe, il a revêtu la chair. Oyo alataki na nzoto, Mais il cherche à la côté de la prière. Kasi azoluka susu na ngambo ya C'est la losambo. prière. Po ete losambo, Dieu lui-même a besoin de se sanctifier dans sa ata prière. Ye moko Nzambe akomonisa kati ya losambo na ye. Et si que Dieu marche comme ça, Bongo soki bakotambola bongo, pourquoi pas moi? Mpona nini te yo? Alléluia. Amen. Pourquoi? Mpona nini te? Jésus, Yesu, le Fils unique du Père, mwana se moko ya tata, le cœur du Père, motema ya papa, les yeux du Père, miso ya tata, l'espoir de Dieu. Oyo nguya ya tata. Donc Dieu, Donc nde il Nzambe a mis son espoir en Jésus. Atie elikya na ye kati na Yesu. Oh Jésus, Donc nde Yesu, il coûte beaucoup. Ayokaka mingi. Il coûte. Ayokaka mingi. Alléluia. Amen. Parce que Dieu lui-même, Mpo na ye mo Nzambe, il a mis toute l'affection en Jésus. Atie bolingo ne nyonso epai Yesu. Ça veut dire que mutu moko oyo akondimelaka Yesu te na vie, Amen. Aza na elikya akobika te. Amen. Parce que Nzambe ye moko elikya na ye epai ya Yesu. Amen. So, soki oboyi Yesu mpo yo olekela wapi? Amen. Yango bato nyonso oyo bandimelaka Yesu te bakomona bokonzi ya likolo te. Amen. Loba amen. Amen. Soki omoni religion moko bazotia Yesu na nsima mokongo, imana na kati ya religion wana. Amen. Il parle des hommes. Bazobelaka bato. Il parle des prophètes. Bazobela basakoli. Non. Te. Okoki kobima mosakoli te soki oleki na nzela ya Yesu te. Amen. Tous les prophètes Basakoli nyonso ont parlé de Jésus. Balobela Yesu. Même la loi Atako mibeko ont parlé de Jésus. Balobela Yesu. Tout parlait de Jésus. Eke bato nyonso to nyonso oyebelaka Yesu. Si tu racontes avec quelqu'un, Soki otali na motu moko, il parle de la part de Dieu. Mais qui se dit que je connais Jésus? Alors que nayebi Yesu. C'est-à-dire c'est quelqu'un qui met Jésus à la côté. Oyelaka moto atia Yesu pembeni. Non, moi je ne connais pas Jésus. Nga nayebi Yesu. Mais j'ai crié à Jésus. Nandimela nde Il est Yesu. mon sauveur. Aza kobikisa Il est mon Seigneur. Aza Nzambe na nga. Il est mon chemin. Aza nzela na nga. À part Jésus, Na batima Yesu. À part Jésus, Na nsima Yesu. Sans Jésus, Kozanga Yesu, il n'y a pas d'autre Dieu. Nzambe mosusu aza Il n'y a te. pas d'autre Seigneur. Nzambe mosusu aza te. Tu ne peux pas parler de prophète. Okobela basakoli Tu te. élèves un prophète. Otomboli Tu mosakoli moko. laisses Jésus. Otiki Yesu. Tu es déjà en enfer. Oya eza na Tu es lifelo. déjà en enfer. Wadi na Tu ne lifelo. peux pas dire que Mahomet, il est un envoyé de Dieu. Oyo wateke no Mahomet aza Si Mahomet n'est pas moto toi de Jésus. Soki ndomi Mahomet Tu amitela ne Yesu peux te. pas parler. Oyo olobela pete oyo Kimbangu. Il devient de Jésus. Oyo auti epai Yesu. Alléluia. Amen. Si tu parles de Kimbangu, Soki olobela Kimbangu, parler Alléluia. Amen. C'est l'enfer. Eza lifelo. C'est l'enfer. Lifelo. Tout le monde, hein, bato nyonso ont sorti pour parler de Jésus. Bayi kolobela Yesu. La Bible dit ceci. Biblia elobi boye. Si tu lèves le Fils de l'homme, soki otomboli mwana moto, si vous allez lever le Fils de l'homme, soki kokotombola mwana moto, vous allez voir à qui il est. Okomona nini ye azali. C'est-à-dire, commencez d'abord à élever le nom. Bino balala kotombola nkombo na Yesu. Commencez d'abord à élever les personnes de Jésus. Bala kotombola bomoto ya Yesu. La personnalité de Jésus. Bomoto ya Yesu. C'est la vie éternelle. Wana eza bomoi ya C'est seko. la victoire. Eza elonga. Dans tous les combats. Na bitumba nyonso. Quelqu'un qui passe dans le combat, Ndenge na bitumba. Quelqu'un qui passe dans le combat, moto aleka na bitumba, commence à élever Jésus dans ce combat. Bala kotombola nanu Yesu na bitumba wana. Voir l'armée du ciel omonake loboko na va likolo se manifester pour défendre le nom de valeur. Ekomimonisa mpo ekundela nkombo ya motuya. Quelqu'un qui élève Jésus, moto atombola Yesu. Bakololonga yo te. Amen. Moto atombolaka Yesu. Amen. Kobandana te, kobanda losambo te. Soki obandi otombola Yesu te, Amen. Devant un problème, liboso ya likambo, commencez d'abord à élever le nom de Jésus. Kotombola nkombo na Yesu, amen. Problème, liboso ya likambo, commencez d'abord à élever le nom d'Emmanuel. Kotombola nkombo ya Emmanuel. Devant un problème, liboso ya likambo, commencez d'abord à élever le nom de Fils de l'homme. Bala kotombola nkombo ya mwana na moto. Moi, je l'appelle Jésus, nga nabengaka Yesu, l'homme de Galilée, moto ya Galileya, l'homme de 33 ans. Moto ya mbula 33 ans. Alléluia. Amen. Celui qui a vaincu pour ouvrir les livres. Oyo alongaki mpona kofungola buku. Toi, tu es qui? Yo nde nani? Tu parles de qui? Olobela nani? Quel est le prophète nani mosakoli qui nani a vaincu dans le ciel, oyo alongaki likolo, sur la terre, na mabele, sous la mpe terre? Na se ya mabele? C'est qui? Kombo nani? Personne. Azalaka te. Jean là-bas. Amen. Jean, Kote Yohane, il regarde dans île de Patmos, ntango otala na mboka Patmos, un vieillard qui demande, oyo mokolo bozotuna, qui dit, azoba boye, qui peut ouvrir cette livre? Nani oyo ofungola buku oyo? La Bible dit personne, elobi mutu te, personne dans les cieux, mutu te na likolo, sur la terre, na mabele, sous la terre. Mpe na se ya mabele. Personne. Mutu te. Moïse était là, oyo Mose azalaki mais wana, personne. Mais ye te. Élie était là, Eli azalaki wana, personne. ye te. Mohamed était là, Mohamed azalaki wana, personne. ye pe te. Kimbangu était là, Kimbangu azalaki wana, ye te. personne. Qui? Ye yebisaka na Personne. mutu te. Ni président. Ata mokonzi moko te ya mboka oyo. Bien-aimé dans le Seigneur. Oyo moninga na Nkolo. Même Pilate était là. Ata Pilate azalaki Même wana. Hérode était là. Mokonzi Hérode Même azalaki le président wana. des États-Unis, des États-Unis. Oyo mokonzi ya États-Unis bato bazalaki wana, mutu moko te akoki Tout le kofongola. monde sont morts. Bato nyonso bakufa, amen. Il y a quelqu'un ezalaka na mutu moko qui était mort oyo akufaki, et il a ressuscité. Bongo asekwaki. Et il est vivant. Mpe aza bomoi. Il est vivant. Aza na Il bomoi. n'a pas pris le nom de mort. Aza kombo ya bawei te. Mais il a pris le nom de vie. Aza kombo ya bomoi. Jésus que nous invoquons. Eza Yesu Il tobelela. est vivant. Aza na bomoi. Il vit dans sa parole. Après na bomoi na Il liloba na ye. vit dans sa parole. Azotikala liloba na ye. Dans la parole au nom de Jésus. Soki liloba na kombo na La Yesu. parole que je te donne, c'est Jésus lui-même. Parole apesa eza Yesu ye La moko. parole que je te donne, c'est la puissance. Liloba apesa eza nguya. La parole va focaliser. Oyo liloba oyo ekosala. Alléluia. Amen. Une personne na kati ya motu moko va te transformer. Ekobongola yo. Il y a quelqu'un. Naisa motu Ça, moko c'est la parole. wana elapa Que liloba. ce soit le niveau de ton problème. Atako makambo eza na Le ndenge nini, Seigneur te livre maintenant. okola okangola. Tu seras béni. Okopambwama. Tu seras béni. Okopambwama. Parce que la parole bénit un homme. Oyo liloba epambola motu moko mpona nini? Parce que si tu vois la parole commencer à bénir, oyo soki babandi kopambola, la croix, ekolobaka esika, c'est une endroit maudit. Eza esika moko ya mabe. Beaucoup de gens ont été maudits, bato mibalakaka mabe, condamnés. Oyo bakanga bango. Mais grâce à la parole, kasi na ntina liloba, la parole délivre. Liloba ekangoli. Si que la parole délivre, soki bazokangola, au nom de Jésus, na kombo na Yesu, je libère la délivrance de ta vie. Nabimisi yo ngambo na bomoi na yo. Prends la délivrance au nom de Jésus. Nakokangama na kombo na Prends la Yesu. visitation divine au nom de Jésus. Oyo emonisali ya Nzambe na kombo na Tu Yesu. seras béni par la parole. Okopambola na nzela ya liloba. Grâce à la parole, na ntina liloba, la parole transforme. Liloba ekangolaka. Il y a un homme que je présente. Oza motu moko nazolakisa. Ce nom, c'est Jésus. Eza kombo na Yesu. Il vit. Azali. Il est éternellement. Aza libela na libela. Alléluia. Amen. Celui qui a manifesté de Pierre, oyo amimonisaki na Petelo, il va se manifester aussi. Akomimonisa mpe. Pour ta vie, mpo na bomoi na yo, il est là, aza wana, il va se manifester. Akomimonisa. Donc, crois seulement. Yo ndima Tu kaka. n'es pas seul. Oza yo moko te. Tu vis avec lui. Ozoyika na ye, otambola na Tu ye, es allé avec lui. ozokende liboso na ye. Demain, po ete lobi, ton nom soit. Tant que yo kotatola monene. Amen. Toi seulement. Yo bima kaka. Va témoigner la bonheur de Dieu. Okotatola bolamu Nzambe. Il y a quelqu'un. Yebisa mutu moko. Je suis pas seul. Nga aza nga moko te. Je vis avec lui. Nazobika na ye. Il est avec moi. Aza na ngai. Il marche avec moi. Atambolaka na ngai. Il pas le niveau de problème. Ata makambo ngai courage. Napesi yo susu makasi. Seulement. Yo ndima kaka. Tu verras la main de Dieu. Okomona loboko na Nzambe. Tu verras la gloire de Dieu. Okomona nkembo na Nzambe. Il est aux côtés de toi. Apemeli na yo. Il te soutient. Azosimba yo. Dis ta main. Loba amen. Écoutez. Yoka. Un homme sortait. Moto moko azali kobima. Pour aller à la prière. Po akende losambo. Lorsqu'il il allait à la prière, ntango azokende losambo, il a rencontré avec Jésus. Akutani na Yesu. Jésus a dit non, Pierre. Ezali Petelo te. Aujourd'hui, nous n'allons pas prier sur la temple. Lelo tobondela na tempelo te. Mais on va prier. Mais tobondela. Dans les lieux très hauts. Na esika likolo. On va déplacer seulement. Bakotia kaka. Commencez d'abord à déplacer. Yo banda nanu kokende koningana. Commencez d'abord à déplacer. Banda nanu kolonga esika ozali okende esika mosusu. Kotika esika ozali. Amen. Tika esika ozali mpo okende esika moko. Amen. Mpe esika yango eza na ngomba. Amen. Lelo tokotika bisika toza. Amen. Amen. Eza na prière oyo esengi osala bisika ozali eza malamu. Amen. Osalaka yango. Amen. Soki obandi kokota na badimension mosusu. Amen. Il faut otika nanu ndako na yo. Amen. Otika nanu mbetu na yo. Amen. Otika nanu vie omesana. Amen. Odeplace quelque part. Amen. Vous savez pourquoi? Te. Si Dieu a besoin d'utiliser un homme puissamment, soki Nzambe aza na mposa asalela motu moko makasi, il commence d'abord à déplacer cette personne au milieu des personnes. Abandi nanu kolongola nanu motu wana na kati kati ya bato. Tu vas quitter les troupes. Okolonga esika bato ebele. Tu vas quitter les troupes. Okolonga esika libulu kwa bato. Eza trois précieux. Oyo esika malamu mpo na yo. Tu vas t'écarter. Nzambe akolongola yo. Pourquoi? Mpo na nini? Pour mettre la différence en toi. Mpo na kotia bokeseni kati na yo. Tu seras quelque part. Okozala esika moko. L'éternel va te cacher. Okolo kobomba yo. Dans la prière. Na kati ya losambo. Tu n'écouteras pas une personne. Okoyoka moto susu te. Tu resteras seul. Okozala okotika yo moko. Peut-être les oiseaux, peut-être. Efuka bandeke. Amen. Les voix des oiseaux. Mingi bandeke. Dans la forêt. Na kati ya zamba. Les voix comme ça. Oh, namona bongo. Les voix c'est naturel. Oh, na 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 Tu vas écouter toutes les musiques. Okoyoka muziki ndoko tika muziki nyonso. Musique c'est la prière. Kaka muziki moko etikala losambo. Si tu vois ces choses-là, soki omoni makambo wana, que le Seigneur a besoin d'utiliser cette personne puissamment. Eke bakekolo aposa asalela motu wana na nguya makasi. C'est la puissance. Soki oluka nguya La makasi. puissance change la vie d'une personne. Nguya ebongola bomoi ya motu. La puissance Nguya transforme une personne. ebongolaka motu. Si tu écoutes la parole, Soki ozoyoka losambo. la parole de Dieu c'est une prière. Soki liloba na Nzambe eza losambo. La prière, la parole vient pour fortifier un homme dans la prière. Liloba eza mpona kopesa motu makasi na kati ya losambo. Si tu vois qu'il y a quelqu'un Soki bamoni ke esika na moto azali qui serve bien l'Éternel, oyo azosalela Nzambe malamu, et Dieu a vu que ces personnes ils passent à un moment difficile. Bongo bamoni ke moto oyo aleka na ntango moko ya pasi, Il commence à envoyer le message abandi kotinda sikoyo maloba pour te dire, mpona koyebisa yo boye, pour t'assurer mpona koyebisa yo que je suis avec toi. Naza na yo. Prends la force. Zwa makasi. Commence à prier. Banda kobondela. Je ne t'abandonnerai pas. Nakotika yo te. Je vais te faire nouveau. Nakosala moto ya sika. Une chose nouvelle. Makambo ya sika. Le peuple que tu es. Esika ozali. Alléluia. Amen. Le message vient pour fortifier la vie d'une personne. Liloba ezoya mpona kopesa motu moko boye makasi. C'est pour cela. Yango wana. Fais remarquer dans les moments que tu passes difficile. Okoki komona ke na ntango oyo ezoleka ya pasi. S'il y a une personne qui te parle. Soki motu moko te azolobela yo. Il peut te parler même pendant une songe. Nzambe alobelaka ata na ndoto. Pendant la songe. Na kati ya ndoto. Il parle. Nzambe alobaka. Il te parle pour te fortifier. Azolobela yo mpona kopesa makasi. Tu vois une vision. Omoni emoniseli moko. Tu verras par rapport à la vie que tu vis. Nakokeseni na bomoi oyo ezoyika. Alléluia. Amen. Moi je souffre. Nga nazonyokwa. Je passe un moment difficile. Nayebi ata moko ya pasi. Je sens que je suis abandonné même dans ma famille. Nazoka kenda batikaka ata libota na ngai. Je ne sens pas. Je ne comprends pas, je suis seul. Nazosola teke naza nga moko. Mais pendant la vision, kasi na emoniseli, tu vois que tu es pas seul. Omoni oza yo moko te. Tu vois une consolation de l'Éternel. Ozomona Nzambe azoya mpona kolobela Dans la yo. vision, tu as tombé de la gloire. Ozomona na kati ya emoniseli. Ozela yango. Il y a un langage qui te fortifie pendant la vision. Eza elobeli moko boye epesa makasi na emoniseli. Ekoloba boye. Tu es un homme choisi par Dieu. Oza moto moko Nzambe apona. Le Seigneur a dit. Nzambe alobi boye. Mon fils. Mwana na ngai. Ne crains pas. Kobanga te. Je suis avec toi. Naza na yo. Même Abraham, il a vu vision. Ataka Abraham amonaki emoniseli. Genèse chapitre 15. Na mokanda ya Ebandeli. L'Éternel a dit à Abraham. Nzambe ayebisi Abraham. Ne crains pas. Kobanga te. Je suis ton bouclier. Naza ebundeli na yo. Je suis ton bouclier. Naza ebundeli na yo. Ta récompense sera grand. Lifuti na yo ezala monene. Je suis ton Dieu. Naza Nzambe na yo. Vois que le moment que tu passes. Yo ndimaka ke ntango ozoleka. Le moment que tu vis. Ntango ozomona. Tu ne verras plus jamais. Okomona yango lisusu te. Amen. Loba amen. Qui a parlé à Abraham par le songe. Nzambe abimelaki Abraham na ndoto. Nazolisa mutu moko. Amen. Ndoto na yo ezolobela Nzambe. Amen. Nazolisa mutu moko. Amen. Soki Nzambe autilize bato te. Akoki koutilize ndoto na yo. Amen. Mutu na yo mpe ezolobela Nzambe. Amen. Elobeli na yo mpe ezolobela Nzambe. Amen. Motema na yo mpe ezolobela Nzambe. Amen. Longa na losambo ya lelo na kombo na Yesu. Au nom de Jésus. Losambo ya lelo bata un plus epa na yo. Amen. Nzambe na losambo ya lelo akolongola bisika oza mpe akoplace yo esika moko. Au nom de Jésus. Esika Nzambe azoplace yo ezali mbula ozokota. Amen. Loba amen. Amen. Et cette année de la prière. Bongo mbula oyo ya losambo. Tu vas commencer la prière maintenant. Obanda losambo sikoyo. Et demain aussi tu vas commencer. Lobi mpe okobanda. Tu vas prendre les changements chaque jour. Okozwa mbongwana mikolo nyonso. Chaque jour. Mikolo nyonso. C'est le jour de changement. Eza mikolo ya mbongwana. Écoutez-moi bien. Yokanga malamu. Le Seigneur a besoin d'améliorer d'abord état de ta prière. Nzambe aza mposa nanu abongisa nanu lolenge ya losambo na yo. Omoni moto abandi kobondela yaya. Ah. Oza na prière ya prière te. Amen. Tokobondela yo oyo omoremese ka Nzambe okei. Nzambe oyoka yo. Amen. Nzambe mpe osali yo. Amen. Mais eza différent na moto asali 3 heures eza liboso ya Nzambe. Amen. Moto akoti mabondeli. Amen. Abandi kolele pa Nzambe. Amen. Abandi koadore Nzambe. Amen. Abandi kolobela Nzambe. Amen. Abandi koloba loba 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 ayembeli Nzambe. Amen. Atomboli Nzambe. Amen. 3 heures du temps prière. Amen. Akeseni na moto asali une minute liboso ya Nzambe. Amen. C'est-à-dire que vie na ye ekokoma transformé. Amen. Eza na biloko mosusu ekotika ye yango moko sans bapesa yango ordre. Amen. Pourquoi? Quand l'on prie, Mpo na nini ntango moto azobondela il entre dans la sanctuaire sacrée. azokota na ndako ebulisami. Alléluia. Amen. Il entre dans une chambre sacrée. Azokota na chambre moko ebulisami. Et il y a des diversités de chambres. Bongo eza na bachambre na lolenge na lolenge. C'est-à-dire tu peux prier. Oyo okobondela. Quand tu pries, ntango ozobondela, la porte devant toi ozali kuke moko liboso na yo s'ouvre. oyo ekofungwama. Pendant la prière, demande 5 minutes pour entrer dans cette chambre. Na kati ya losambo senga baminiti se mpo kota kati ya chambre wana. C'est-à-dire que pendant la prière, Mpe oyo ntango ya losambo, cette porte demande 5 minutes de la prière avant que cette porte ouvre. Ah. Ekuki oyo ezosenga 5 minutes ya losambo mpo efungwama. Alors quand tu fais 5 minutes, oyo ntango osali 5 il y minutes, a une porte qui se ouvre. eza ekuki moko efungwama. C'est-à-dire que tu peux entrer. Yo okoki kokota. Et cette porte, ça demande pour rester là-bas. Ekuki yango esika mpo otikala kuna. Il faut que tu vas faire 45 minutes pour prendre les choses qui est dans cette chambre. Esengo eza soki 45 mpo oza biloko ya kati ya chambre wana. Est-ce que tu me comprends? Ososoli Ça ngai. demande 50 minutes. Ya esengi na meta 50 Dans la minutes. prière, Ntango nde losambo. la prière, Losambo. c'est une force pour ouvrir les chambres des solutions. Amen. Eya makasi moko mpona kofungola bachambre ya basolution. C'est le secret David. Eza niveau ya nani. C'est pour cela que quelqu'un qui néglige la prière, Yango moto oyo azobaka losambo, il n'a pas compris les formules de la prière. oyo azozoli te lolenge ya losambo. Mais quelqu'un qui a compris les formules de la prière, Moto azozoli lolenge ya losambo, la force de la prière, makasi ya losambo, la valeur de la prière, mololenge ya il losambo, peut négliger tout sauf la prière. ayi kobaka ndenge nyonso, tiki nyonso. Dans la prière au nom de Jésus. Bakosala komona Yesu. Oyo apesa yo losambo etonda na vie na yo na kombo na Yesu. Amen. Tala soko okoka kobondela te, tala ntango nazoloba a makasi ya losambo. Amen. Ekota epai na yo. Amen. Okozwa 30 minutes te, mata 30 minutes. Amen. Okende na 40 minutes te, napesa yo une heure du temps. Amen. Okozwa une heure du temps te, kota 2 heures du temps. Amen. Okozwa une heure, ah, ozwa 3 heures du temps. Amen. Amen. Kombo na Yesu. Au nom de Jésus. Lorsque tu vas faire ça, Ntango osala bongo, c'est le commencement de la changement. eza ebandeli ya mbongwana. Amen. Beaucoup de gens ont demandé, ntango oke l'église, osambela mpe mpo na nga, c'est bien. Mais cherchez la prière. Luka losambo. Cherchez la prière. Luka losambo. La particularité de la prière. Oyo eza bokese nyonso ya losambo. Ozala eloko moko ya yo moko ya losambo. Amen. Amen. Eza awa bato baza na ngo kosalelo eza bien. Ah. Mais esengi bango baosala, yo mpe osala. Lorsque bango baosala, ekosala flèche aller ya bango esali flèche ya retour. Amen. Ntango eya kokutana explose. Amen. Esi miracle. Même Pierre. Atako Petelo. Ntango bakangaki ye na prison. Amen. Eglise nde esambeli mpo na ye. Amen. Ntango baosambela mpo na ye. Amen. Ye alalaki te. Amen. Banda na prison, il prie. Na emonisi bazobondela. Comment tu demandes la prière toi-même tu dors? Vraiment. Lolenge yo osenga losambo yo moko oza moto ya kolala. Non, bongo esambela mpo na ngai yo oyaka eglise te. Amen. Yo mekota na bile prière te. Amen. Biloko ozosenga eza mpasi mpo ozwa yango elobi Eli epa Elise. Amen. Elise demande double portion. Elise aosenga likambo mibale. Double portion. Mibale. Il a dit à son père. Ayebisa na ye boye. Père. Tata. Je demande deux choses. Naosenga biloko mibale. Qui est dans toi. Oyo kati na yo. Donne-moi les deux parties. Pesaka oyo de l'esprit. Mibale ya molimo. J'ai besoin de ça. Nakosa na yango. Elie a dit. Elie alobi boye. À Élisée. Ayebisa Élisée boye. C'est difficile que tu vas prendre ces choses. Eza mwa mpasi mpo ozwa makambo oyo. C'est difficile. Eza mpasi. Mais si tu me vois. Kasi soki okomona ngai. Le Seigneur m'enlève. Esika na konetolama. Ça sera donné. Wana nde opesamela yo. Soki okomona. Amen. Bisika Yawe akotombola nga. Amen. Ekoki kopesama. Amen. Landa bien. Amen. Soki okomona nga. Amen. Bisika oyo Nzambe akolongola nga. Amen. Ekoki kosalamela yo. Amen. Landa bien. Amen. Soki okomona nga. Amen. Bisika Yawe okende longola nga. Amen. Makambo ekoki kosalama. Amen. Simba bien. Amen. Ekoki. Ekoki. Donc ekoki kosalama. Amen. C'est que okoki mpe kozwa yango te. Amen. Soki osali makasi okoki ko kozwa yango. Donc eza eloko moko okoki kozwa to okoki kozwa te. Amen. Donc eza basire yo te. Amen. Basire yo te. Amen. Yango moni prière ntango toyaka na prière. Nzambe atiaka mutu nyonso po abenedice na prière. Amen. Mais par rapport prière yango moko eza na ba condition. Amen. Condition okoki kozwa to okoki kozwa te prière yango moko. Amen. Parti wana eza Nzambe te. Amen. Parti wana eza mutu ye moko tanga pusa na liboso ya Nzambe. Amen. C'est-à-dire que mutu aye mais aye mobimba te. Amen. Azosala Nzambe tantôt tantôt. Amen. Ba négligence. Amen. Soki toloni bilanga na biso nyonso nde toza awa, tosali bilanga, toloni bilanga, tokati bilanga mpo okata bilanga otiki awa pendant 2 mois, okozonga zambe soki ndenge ezalaki ondima to osimba yango. Amen. Mpo na nini? Mpo ozosakli yango te, ozwa soin yango te. Amen. Ozosala traite yango te. Amen. Akoso motuka sika, otambola nango, ozongisa yango na bamécanicien te, osalaka traite nango te, kala te miliki ekobima. Amen. Loba amen. Amen. C'est la vie est comme ça. Amen. Moto aza na besoin ya komona makambo ya minene, mais lui-même il est négligent. Amen. Il se néglige à lui-même. Ye moko akwaka makambo te. Là, ce n'est pas le problème de Dieu. Wana yesu makambo ya Ça, Nzambe c'est te. ton problème. Wana komi likambo na yo Parce que moko. tu es négligent. Po eza motu bongaka Le makambo. job que tu demandes, c'est bon. Loko osenga eza malamu. Dieu a accordé une chance. Apesi yo chance Mais moko. par rapport de ta vie, Kasi mpona bomoi na yo, est-ce que tu peux faire de bonnes choses devant l'Éternel pour laisser? Ezali kosala makambo malamu mpo na yo ozwa yango. Amen. Alléluia. Amen. C'est ça le problème des chrétiens. Yango nde makambo ya bakristu. Nous sommes les croyants dans le vide. Toza tondima na biso na eloko te. Na pamba kaka boye. Amen. Ozala kondima pamba te. Amen. Bible elobi boye, lakisaka kondima na yo ezali misala. Nga nalakisa yo kondima ya misala. Amen. Donc Bible ezo reconnaître. Eza na bato mosusu bazondima na eloko te. Amen. Eza na bato bazondima na eloko. Amen. Nga nandima mpo nayebi bisika nazondimela. Amen. Natelema mpo nayebi bisika natelemeli. Amen. Nazoloba makambo pamba te. Amen. Mwasi oyo nayebi so eloko ekosalama, ekosalama. Amen. Mpo na nini? Avant que nayebisa yo na localiser. Amen. Namoni ke lipata ezoloba ke mbula ekobeta. Amen. Nakoyebisa kaka kende na ville kala te mbula ekita. Amen. Soki nano namoni eloko te nayebi so te. Amen. Gloire au Seigneur. Amen. Vous voyez, Bomoni? nous sommes les hommes de Dieu différents. Toza bato ya banzambe bokeseni. Parce que eza motu mosu akolobela yo. Mama makambo esalama, esalama, oui. Mpo Nzambe aza nsima liloba basali na ye. Amen. Mais lingaka mingi olobaka nsima liloba ya Nzambe. Amen. Par rapport yo. yo olobaka mpo Nzambe akokisaka. Amen. Nzambe azwa ni ngambo. Soki amoni na mosali na solo alobi, Nzambe akokende alati ngambo mpo akokisa. Eza malamu. Mais ngai nasepelaka ye aloba ngai nakota na nsima liloba ne mpo nasala. Amen. Loba amen. Amen. Soki ye alobi ekozala mieux. Amen. Soki ngai nalobi peut-être ekorate. Amen. Donc soki ngai nalobi ekorate parce que eza si te Nzambe mpo asala. Amen. Koma na kolobela ngo. Mais mutu wana aza na position malamu te na Nzambe. Bon. Nzambe osala te. Jamais. Loba amen. Amen. C'est pour ça que bato ebele babaka mama soki nga nalobeli yo likambo soki Nzambe asali te atiki kosambela mpakala. Amen. Vraiment. Ngai nalobeli yo makambo po esalami te. Ngai natika yo ni prix ya bonzambe na ngai ezopese combien? Vraiment. Nayoka moto aosakolela moto abi mama ngai naoyebisa yo soki kaka yo ozwi makambo oyo te nati kosambela. Ah. Mpakani. Vraiment. Ebandi nde. Bon. Nazwa bonzambe na ngai natiango na vale na yo. Bon. Yo tosala na bonzambe, bonzambe ezopese. Amen. Pasi ayebi yebi te bisika atelemeli. Amen. Loba amen. Amen. Mpe ntango asali te eza problème na yo te. Amen. Eza problème na ye moko moto. Position nini azalaka nango liboso ya nani? Ya Nzambe. Amen. To yo oza na position mabe ngai nasalaka. Bon. Nzambe asalaka. Non. Amen. Dieu ne peut pas faire. Parce que Dieu marche avec des principes. Aba osali kota basa atambolaka na miango na miango na malakisi. Amen. Tosa makambo balakisaki yo. Amen. Salela ndenge balakisi yo na kati ya malakisi Nzambe akosala. Amen. Parce que Dieu il délivre aussi dans les principes. Po te Nzambe akangolaka na nyambo. Si tu respectes les principes. Soki otosi banyambo. Miango. Bamiango. Lingala eza kitoko. Amen. Toloba lingala mais lingala tolobaka ngo bien te. Amen. Miango elingi koloba malakisi. Amen. Na lingala lelo, na lingala bakanisa miango. Na Amen. lingala lelo malakisi. Amen. Soki otosi malakisi, tu entres directement dans la gloire de Dieu. Okoti mbala moko na nkembo na Nzambe. Pourquoi? Mpo na nini? Tu peux voir dans la Bible. Okomona kati ya Biblia. Il y avait un homme. Eza na motu moko. Son nom était Naaman. Kombo ezalaki Naaman. Il souffre de lèpre. Azali kobela maladi ya maba. Mais il y a une jeune fille. Ezalaki na mwana mwasi, mosali ya mwasi Dans sa maison. na ndako na ye. Il était la fille de parmi les enfants d'Israël. Azalaki mwana moko ya Bayuda. Il raconte à Naaman. Azalisa mokonzi na Naaman boye. Combien que il y a des hommes de Dieu capables Lolenge nini eza na basali Nzambe oyo baza na makoki de grâce oyo baza na ngolu de sauver cette maladie. Bakobikisa ye na bokono oyo wana. Elle a commencé à parler à son maître. Abandi kolobela nanu na mokonzi na ye. Quand Naaman a quitté la parole, Ntango Naaman ayoki maloba wana, descendait à Jérusalem. Akiti na Jérusalem. Raconta avec le prophète. Awutaki na mosakoli. Mais le prophète a dit, Na mosakoli alobi boye, ce n'est pas les choses que tu me vois. Eza makambo ozomonaka te. Mais va tomber seulement dans le Jourdain sept fois. Yo kendeka na mai ya Jourdain, kweya mbala sambo. Tu seras guéri. Okobika. Le principe simple. Eza kaka ngolo ya pete. Mais c'est une orientation de la délivrance. Kasi eza bazotambwisa yo mpona ozwa lobiko. Donc dans la principe. Na kati ya Dieu na bazokambola. Mais regardez. Kasi tala. Quand Naaman a tombé première fois. Quand Naaman akwei mbala liboso. Il n'avait rien. Ezali eloko te esala. Deuxième fois. Mbala mibale misali. Eloko te. Troisième fois. Quatrième, troisième La même fois. position. Amen. Quatrième fois. Quatrième fois. Il n'y a rien. Eloko te. Cinquième fois. Eloko La te. souffrance commence à monter. Amen. Sixième fois. Eloko te. Oh, c'est terrible. Amen. C'est terrible. Amen. C'était mauvais comme auparavant. Ekomi lisusu mabe koloba na liboso. Alléluia. Amen. Mais les choses que le septième n'a jamais arrivé. Kasi mbala oyo ya sambo, wana nde ekomaki nanu te. Mais quand il a tombé le septième fois, Ntango akwei mbala sambo, il a tombé, akwei, il a senti qu'il y a quelque chose qui se passe en lui. Ayoki mpenza eloko oyo na kati na ye. Il commençait d'abord quand il est tombé, Balota ntango akweyaki, il sortait rapide. Abimi mbangu. Parce que Po ete mai ezo- l'herbe avec de l'eau, il y a- Mama eyokana na mai te, amen. Mais commençait à tout le corps. Kokwanza koya makasi lisusu. Et deuxième fois, Mbala mibale. il a dit, mais c'est quoi ça? Eza nini? Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Mais c'est quoi ça? Eza nini boye? Mais le troisième fois, Kasi mbala misato. la souffrance a monté. Pasi Yesu makasi. Eza makambo kuna na biso ya ba délivrance. Amen. Peut-être okoti prière. Amen. Makambo nini? que changer. Amen. Komona makambo bapasi ebakisami. Amen. Te ezobenga na yo lobo tika. Amen. Nzambe nini akotinda nga na pasi ya boye? Bon. Même na nga nabika mikolo moko te. Amen. Na ngonga moko te. Na mbala Ya moko. liboso mpe te. Amen. Esenaki akokisa nanu se. Amen. Bato ebele balemba bongo. Amen. Akuti prière. Babisi okosala chaîne 3 jours. Ah. Premier jour, estomac. Bon. Quatrième jour, palpitation. Bon. Sike mati. Tension mati. Munganga ayebisi bino makambo bino bozosala okoya kokufa mokolo mosusu. Zwa fufu lia. Amen. Bapasteur bino bakosali Bakobongisa bino. Amen. Oza na mani. Ah. Okwei. Amen. Tension elalaki ee obima elobi jeune ozoluka na ngai ye yo. Amen. Problème na nga. Bon. Jeune akoyebisa ye place na yo awa. Eza te. Amen. Ntango osali prière yango omoni eloko yango ebandi koya, yebisa Nzambe tension naloba te ya ebima, aye kobima nga ntango nga na gene. C'est bizarre. Vraiment. C'est-à-dire que prière eke obenga yango, jeûne eke ebenga yango, okolalaka lisusu na ndako oyo te. Ntango abimi, il faut soki alobele maloba po atika nzoto wana. Amen. Na place oyo olobele maloba nyonso oyo bayebi soki ya fufu. Vraiment. Fufu epesi makasi po azonga na chambre oyo azalaki. Bomi yo lisusu. C'est pour cela makambo ma echange eza te. Mbala moko ntango olie fufu, eloko ekoya soki babengi yango incrédulité. Amen. Mbala moko oyebisa ntango oyeba. Ntango moto akoki lobi ah botika mama bakokilaka bino. Bolingi bobomisisa nga. Ntango nga botinaka nga chaîne, tension matanga, sike epesaka nini? Emataka. Nazalaka nango kutu te. Vraiment. Eza biloko oyo peut-être sike bande kozelo après 10 ans. Bon. Après 5 ans ngobela malade ya sike. Mais pendant jeune ebimi, c'est-à-dire ezoyebisa yo nini? Makambo oyo oyaki kosenga elingaki ya pendant 5 ans prière abendi yango lokola ema po ebimisa yango. Amen. Yo sikoyo okomi fatigue olobi eh, na mati sikle opesi nzela olie fufu opesi makasi. Vraiment. Demon wana okende zu te. Bon. Yo mpo okomi incrédit. Amen. Bango elingi koloba ke ozangi ko kondima. Bible elobi nini? Oyo azangi kondima akoki kosepelisa Nzambe te. Directement okomi ennemi ya ba signature ya nani? Ya Nzambe. Okati delivrance na yo yo moko. Bon. Loba amen. Amen. Pourquoi pas te oyebi kosala ba principe te? Amen. Tala na ma. Amen. Kasi esengi akoya. Amen. Akoyi pasi. Maki azokoya. Bazobise kaka continue. Ata bazolela mais atikaki te. Amen. Azolela azokoya. Azolela soki ekomi na mbango. Te nakoya kaka foi. Eh, pasi eleki tika nakoya mibale. Foi. Suka suka septième. Kaka kwei. Ayoki maboko. Biloko ebandi kosala ye, batuba ebandi kotuba ye, eza te. Amen. Na kati ya mai, bamoni na mai kwei, bato batikali balobi nini? Boye akufi te. Bon. Seke kuko pasi eleki. Ntango mosusu ekati mosusu ane, ntango mosusu amati tension, Bon. ntango mosusu akufeli kuna. Bon. Oh. Naman, chef, Awumeli. bien. Omoni elengi ya miracle. Amen. Omoni elengi ya likambo. Amen. Moto atosaka ata azonyoka batosaka. Ata lelo esimbi te, vanda kaka na koto na kotosa. Amen. Soki Abraham akoma Abraham mpo na kotosa. Amen. Amen. Soki Abraham azala Abraham oyo tolobelaka lelo, oyo toza na alliance na ye lelo mpo na kotosa. Amen. Moto atosaka ata lelo esimbi te, lobi ekosala nini? Ekosimba. Amen. Natemaka na Nzambe, nasalaka na Nzambe, Amen. lobi na nga eza. Amen. Moto banda akweyaki, moto azolingana te. Normal. Po asungula kala, po kosala nanu te. Amen. Eloko ya liboso Naman asungula kala. Kala. Kopangusa eza kosungola te. Amen. Loba amen. Amen. Donc Naman asungula kala. Sikoyo akimaka mai mpo mai elingaki te. Amen. So mokolo wana asanti mai ekoma elengi. Ayoki ku moko na nzoto ekoti. Amen. Banda akweyaki, atika na se ya mai. Abandi naje. Nayoka mpenza bien soki nabiki. Amen. Obiki ko. Alléluia. Amen. Nayoka nabiki. Mpo nga namonelaka boye te. Loba amen. Amen. Nakomelaka boye te. Oh, bandi otala bambisi oyo bazalaka na jourdain. Mpe na porte natala bambisi. Poso na bimi ntango mosusu nakoya lisusu awa te. Amen. Loba amen. Amen. Kaka na kati ya mai abandi ko se confesser. Nzambe limbisa. Amen. Mpo nayimaki yimaki. Ataki te. Nazali na tembe mpo na mai oyo. Amen. Nabandi kokumisa bafleuve ya Palpa. Bafleuve ya monene. Amen. Eza na mboka na biso. Bafleuve ya Palpa, bafleuve ya Labana, bafleuve ya minene. Amen. Frère, yoka nayebisa yo, bafleuve ya minene mpe eza Amen. na kati évangile, mais peut-être ezala na lobiko te. Amen. Loba amen. Amen. Eza bafleuve ya minene ezalaki na mboka ya Banamani. Amen. Ezalaki nango kuna. Ah. Ye moko na ngai azokumisa yango. Biso tozali bafleuve ya minene. Ya minene. Peut-être kozala boye olenga na eglise ya minene omona mpe loboko ya Nzambe te. Amen. Mais na mwa esika bitoko. Amen. Loba amen. Amen. Na mwa esika moko ozo okoti ozomona sens nango te. Kaka esika na Nzambe ati lokuka bani. Amen. Nani Jésus akoka kokotama ata na mboka ya nani ya babenjamin. Akoka kokotama ata na bamboka ya minene. Amen. Mais Jesus abotama na mboka oyo bato baboya, na mboka ya David, quartier moko éloigné, Nazareth, na Bethléem. Loba amen. Amen. Na mwa mboka moko mpe na suka na kati ya zamba, kuna na ndako ya babibwele oyo bato basundola. Frère, kota basali na moto ana sasa otala te outa ekolo nini. Amen. Obimi na esika nini. Amen. Loboko ya Nzambe mpo esala moto epona na place te. Amen. Yo mpenza ozolanda baclimatiseur, mais keba na kati ya zamba ya mikusa, Nzambe akapable okotisa guérison. Amen. Opesa moto mo solution. Amen. Mpo basala Nzambe nyonso Nzambe abenga bazalaka likolo ya bangomba. Amen. Bafandaka bangomba. Amen. Babiba babiba différent. Amen. Ese sokondela nga na bisamba mosusu nakotama na bondelama ya komela eza te, mbula ebeta mai, naoluka mai omela mai ya te, nana mbongo mpo asoma mai te, na moyen natya lobongo na mbula namela mai eza te, oma ya mbula te ezobeta makasi oyo tye bokozwa te, nasuka mbula mai ebaki likolo ya linzanza, tomata sardine na mabele mai namela mokolo wana yango wana. Amen. Natamba lisumu boye nake kuta mai ya linzanza tomate ya sardine, mai evandi likolo na comprendre oyo yango batokeli nga donc mbula mobimba ekitaki, importance ezalaki ntango etika na linzanza oyo po servir nga so ekauka. Amen. Chaine eza lolenge. Amen. Kamati kaka mai ya linzanza sardine na meli, mais namona lelo soki naokenda bana prière na mai ya eau vive, soit banga mai ya ngomba na mela yango te, Soki nga ba mayi ya pompe na mela yango te. Yo zoba ya pompe. Nga na linzanza ya tomate kata. Nakamati na meli. Naza pe naza te. Ozali. Grâce à prière, tout est sanctifié par la parole et par la prière. prière. Amen. Parce que mayi wana kolo moto apesaki, amonaki nazali mayi. Amen. Apekisi mola. Mayi te evanda likolo ya linzanza ya tomate. Soki ya sardine, nazwi mayi wana na meli. Yango ezalaki mayi esunganga. Mpo na meli mposa yango epesani esili. Ti lobi nakitaki nazalaki so na besoin mai te. Amen. Parce que Nkolo azali na. Amen. Soki ozotambola na Nzambe, zwa mayele ya kosala. Amen. Kota na Nzambe. Amen. Yoka oyo Molimo oyebisa yo. Amen. Okomona bilano na yango mibanzi te me na soka. Amen. Ntango mama na bima, frère, abi mama na bomo mosusu. Eloko esali prière. Amen. Oyo moto moko alataki, moto wana alibere prière epani na orientation mpe edelivre ye. Amen. Par la délivrance de Jésus. Amen. Epai ya tulu oyo makambo nyonso osala Nzambe omona loboko ya Nzambe. Amen. Eloko nyonso ezala commandé par la voix de l'Éternel, à la fin il y a la victoire. Amen. À la fin il y a la réussite. Na suka na À la fin il y a la solution. Na suka na ngo À la fin tu auras la succès. Na suka na ngo ozwa kofuluka. Na suka na ngo ozwa eloko. Amen. Amen. Moi je crois. Nga na ndima. Grâce à la prière. Na tina losambo. Tu peux développer des grandes choses. Okoki kofungola makambo ya minene. Dites amen. Amen. C'est pour cela Jésus. Yango na Yesu Masiya. Quand il a besoin de voir des grandes choses. Ntango soki oza koposa mona makambo ya minene. Il a monté dans la montagne. Amataka na ngomba. Commence à prier. Abandi kobondela. Commence à prier. Abandi kobondela. Commence à prier. Abandi kobondela. Lui-même. Ye moko. Mais nakotuna question, aza Yesu. Amen. So abondela. Amen. Mpo bokonzi ya likolo eza ya bango. Amen. Mpo aza héritier. Amen. Ya makambo nyonso Nzambe asala. Amen. So aosala na droit. Vraiment. Attention avec la prière. Keba na losambo. Omoni moto so alobi nga aza nanga bien, namona eloko osambela te. Te, oyebi te. Amen. Oza moto. Ba piège eza ebele. Amen. Okokutana na esika okolapa. Amen. Bolamu wana ekokuma na minute. Amen. Tala bakotika bolamu bazwi yo motu. Bake na yo. Vraiment. Bolamu wana etikali bato mosusu ba bénéficie na. Amen. Oyo bamonela ata pasi te. Amen. Tala namona papa moko na vie. Nayebi te eza ba 2006 ezongenga bien. 2006 motu nanga eza bien esika wana. Amen. Na 2006 namona papa moko. Papa na anyokami ya kozala locataire, azwi mosala. Ntango azwi mosala, asombi lopango, asombi lopango, abandi kotonga ndako mpo azwaki possibilité na kati opportunité malamu, abandi kotonga ndako, atonga ndako rapide, ndako ya kitoko ya vie na ye, atongi ndako ya malamu, asombi motuka malamu, ndako ekomi esili, bapesi ndako, baokota na ndako. Ba reflexionne ndako esili, sikoyo esengi bakende kota na ndako. Babimisi mpe biloko ebandi kokita, biloko te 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 kiti, après biloko ekoti, sikoyo esengi papa ya moto asuka po bana nde babanda kokende, ye azotala biloko nde etikali na ndako oyo, azo controle. Papa alobaka moto asuka, mama akenda moto ya liboso, bana bazokende bazozonga, mais papa atikala moto asuka. So papa kota atikalaki, ayoki mama moto ebeti kan, ayoki bien te, fièvre, tozoyoka bien te, abengi madame, madame nazokoma namona nanu docteur mpo na sentir bien te, ati apo tosali mosala makasi kobanda butu, ça fait 3 jours tozosalaka mosala, ce n'est que normal, eza yango kaka grippe ekoleka. Ntango akenda kota monganga, monganga atala tension emati, batala sike emati, mama ati papa ça ne va pas, bate otya ye na salle de réanimation, kala te ntango tobanda ochange avant mpo papa bakufi, bana bandolela eloko epesanga souci. Bato baloba papa ndako yango tongi okoti te, tala bana bazolela pasi, papa ndako tongi, papa onyokami, papa osali nini te, papa olali te. Yaya tika eloko nyonso osala soki Nzambe ano te, osala bato. Amen. Tika motoki na yo bato banyokama yango po babeneficie na yango te, sali yo. Amen. Soki osala eloko avec Dieu, Nzambe alobi ya bato bakozala na ye, bakotonga bandako, bakolala yango. Amen. Amen. Soki ozala bato bafutaka bien, eza Nzambe. Amen. Eglise oyo tika Nzambe afuta moto. Amen. Tika bolamu na yo ekanga liboso ya Nzambe. Amen. Kolemba kosala bolamu na ye te. Amen. Koyeba lemba kosala bolamu te. Amen. Soyez bénis au nom de Jésus. Pambola na kombo na Yesu. Que le Seigneur te bénisse. Nzambe apambola yo. Ata bato baboyi yo salaka. Amen. Moto asala bolamu asala te po bandima ye. Azosala po eza devoir. Amen. Na devoir eza devoir na nga. Amen. Ondima ondima te, nga nasalaka mpo na yo te, mais nasalaka mpo na Nzambe. Amen. C'est ça notre devoir. Yango wana mosala na biso. Donc eza mpe le même. Amen. Bakoki kosambela sambela te, nga nasalaka mpo na Nzambe. Amen. Nazobongisa vie na nga. Sala bien. Amen. Opusana pembeni na losambo. Amen. Soki oza Pierre, oza Jacques, oza Jean, omona miracle. Amen. Pourquoi Jésus azali na 12 mais atiki 12, azwi 3 amati na bango na ngomba? Amen. Zali na balie ya secret, bakotisa moto nyonso te. Amen. Bakotisa moto aza na intimité moko na yo. Amen. Il y a des choses dans la vie, il faut partager seulement avec quelqu'un que tu sens aza na motema na yo. Eza na biloko mosusu ekoki okabola kaka na moto ozosati ke akoza ndenge moko aza na motema na yo na kati vraiment. Kolinga bato eza malamu. Amen. Linga bato. Amen. Mais moto oyo yo okobongisa makambo na ye, kolinga te te, linga ya libo. Amen. Amen. Nalingaka mais na olakise te nalinga. Amen. Il faut olakise ke oza tout. Amen. So olingi motu akokoma zoba. So olingi motu zala dili na ye. Amen. Zala méchant. Amen. Zala bien te. Mpo na makila na biso babantu so bandolakisa motu kaka tolinga te abebisi. Amen. Soki atolesaka mutu ke yo olingaka ye, esili abebisi. Congo. So olingaka moto kolakisa ete olinga te. Famona koza mpenza motema mabe ye na te ye azala kanda lone a kosimba te botambola bien. Amen. Loba amen. Amen. Loba amen. Amen. Parce que les bantu baza na makila oyo soki batoleseka kolingaka ye na confiance abebisi. Mbala moko. Ba Congolais biso toza Congo. Ba Malien te. Ba Malien, ba Sénégalais ba différent. Biso. Soki olakisaka Congolais kolinga te, pesa ye confiance omona. Eloko oyo moto alingaka te, yo apelisa eloko moto alingaka ye. Fo makila. Yango makila ba Congolais na mosa nango te. Nga makila Yesu po Yesu azwa makila ba Congolais alongola, azwa makila ba ya Yesu atia. Amen. Kolakisa Congolais te kolinga te. Hein Daddy? So olinga moto lokola yo otekaka, oza na boutique, mais ozoteka te, bozwa biloko. Akofuta ngo na pasi. Eza bongo. Aloba ah eza ya Daddy. Ah nabosanaki nakofuta, abosani. Teke bolingo ekokosilise makambo. Mais soki ayebi ke Daddy na ye esimba te, soki azwi eloko no e Daddy azala bien te, te na nzongisa. O avancer. Amen. Pambolama na kombo na Yesu. Beta maboko maboko. Pambolama na kombo na Yesu. Amen. Pambolama na kombo na Yesu. Amen. Mais notre Dieu il est comme ça. Nzambe na biso aza bongo. Ntango Nzambe alingi Yesu, ezalaki se kalingi ye. Te. Talaka Nzambe ye moko alinga Yesu, malakisa Yesu te kolinga ye. Akamati abi, naomona kuna esimba te, nateli beli, nateli bango nyonso bakendaka basala eloko te, ba Moïse baokoka te. Aleki kufa. Tata, tata oyo alobaka ya mwana motema matindi na liwa abale ba amen. Amen. Tata mwana motema oyo ya bomoko na ye okokobimise na mokili ya bariske oyo, Vraiment. mokili ya mabe oyo, mokili ya batentation otika ya okola na kati ya mokili oyo, mais azali na confiance. Amen. Po ayebi oyo azokita. Amen. Loba amen. Amen. Zalaka mwana ya confiance, zalaka mwana oyo ya discipline, Amen. ya kotosa barègle du jeu. Amen. Yesu akita na sa mokili oyo, abota, ariske na maboko ya banganga Nzambe, ariske na bato ya politike, ariske na baprophète, azoriske na basacrificateur, badocteur de la loi, basadducéen, bapharisien, tanga bagere ebele. Amen. Mais atika na Jésus. Amen. Loba atika na Jésus. Atika na Jésus. Ekobo eluka ye, ezwa ye te. Amen. Il y a des gens qui pensaient même le mal pour Jésus. Bakanisa ye mabe mpo na Yesu. Mokolo Yesu atikaka mwasi ya Mosamalia, atindi bayekoli bakenda, atikala ye moko. Mwasi ya Mosamalia azalaka ndumba mais modéré. Est-ce que vous comprenez? Amen. Azalaki ndumba mais modéré. Pourquoi? Azalaki vivre na 5 mibali na mbala moko, agéraka bango bien, eyebana te. Loba amen. Amen. Ndeko David. Amen. Est-ce que vous comprenez? Ah. Mwasi Mosamalia akoki kona 5 mibali à l'époque. Eyebana. Loi ezoresiste na kati ya Israel. Bato balingi kolandela makambo ya bato lokola bajuif bazalaka te. Mais akoki kona 5 mibali, moto atikala koloba ngo te, moto atikala koyeba te, géré bien. Mais sixième homme akutani na ye, son nom c'était Jésus. Amen. Bakutana na libulu ya mai. Pourquoi Jésus ayaki wana? Mpo banda kokutana mibali esika wana, kaka esika nde okutana mibali, Yesu akutani na ye. Amen. Atuni ye boye: mwasi, pesaka mai. Na biso mai, biso na bino tokanaka te. Napeso mai, yo Moyuda, nga Mosamalia, napeso mai ebali ndenge nini? Yabi te, soki nazwi mai na yo nameli, nakozonga awa. Mais mai oyo nga naza nango, soki napesi yo, okoyaka lisusu awa te. Yabi o bino oza biloko otoka mai te, mai nini opesanga mpo yo moza biloko otoka mai te? Kumba, Yahweh, Kumba. Je dis à quelqu'un. Naolia bakiti na bamesa ah, ata nyau kondoko namona yo natya yo na mwamba na minute oyo nakata mpenza katikati ya saki ya fufu. Oui, allo Escoti, bonjour. Boni. Eloko te, oyebi ke ya Modero aotravaille te mikolo oyo. Donc nde toza wana yebisa yo galère na niveau zéro. Bon, tosala boye. Ngai naza na mbongo vraiment mingi te. Mais nazotiela bino mwa moke oyo naza nango na agence moko boye Nazareta. Sarita c'est du sérieux. Oh. Maman ekoma nde bongo donc yo opesa ofuti mbongo kuna partir ya poto biso toya tozwi biloko. Nabengi ya Scotty. Agence moko efungwami kombo nango Nazareth. Eh, nakufi eh. Agence lisusu nakesa su molongo kuna eh, mpo nazela susu kuna eza mambo ya molongo te ye esi afuti mbongo kuna partir ya poto biso tozoke korécupere biloko ya olia. Ah, tika boye ko yo so omona makambo bongo na monde bato bapesi mbongo kuna bino boke récupere biloko ya olia na agence ezalaka. Mais yango ebandi. Mama leki na ngai ayebisi ngai me nandimi te, nalingi namona kimona mbeso mpo likambo boye na monde nani esalama te. Mama yebisa ngai, bapesi mbongo kuna biso torécupere biloko ya kolia awa. Ya solo, boutique Nazareta ezali boutique oyo ezali ya distribution ya baproduits alimentaires. Ah! Tosali mpo tosunga bandeko oyo meme baoyo baza na peu de ressources, komeka koyede bandeko nango baza na niveau ya Kinshasa même avec un petit rien. Donc à partir ya 10 $, 15 $. Donc soki oza na mbongo te, ndeko no na poto akosunga yo awa ozwi kaka biloko ya kolia. Eh, mama Nazareta, Nzambe apambola ye, abakise mikolo ebele awa na se na mokili. Ebongo awa toza wapi mpo toyeba adresse ya awa? Na boutique Nazareta eza esika ya kobunga te, toza sur avenue Monkoto numéro 1 direction Elengesa, face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Mokoto numéro 1, à face ya église catholique Ah, Saint-Vincent de Paul. Bongo numéro ya téléphone boza nango te? Déjà boza nango, boza na 3 numéros pour Paris, boza na numéro pour la Suisse, boza na numéro pour la Suède. Ah! Non, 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 non. Nazareta. Nzala na Congo esili. Julia, nga nakangisaki ya fufu. Eh, ya mode, yo bandika na fufu. Oui, mpo na Nazareta, toza na système ya mbimbi na mbongo ya shingom. Mbongo moke. Nzala esili yo. Ça c'est du sérieux. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Ayebanaki te akokoma mokonzi, atako bapakolaki ye mafuta na mosakoli. Lelo ya yo bolingo ebateli le Nazareth, lipamboli oyo emonanaka te mpeni mama kante elobi kolapie mapapu masopi mafuta tokokisikana elongo na Nzambe oyo babenga na makomi. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo